message Isaac Amoko. Samedi 29 avril, na 10h, bana nyoto ya Kinshasa. Bana Kinshasa, Kinshasa ezali mboka ya Fatshi Béton. Union sacrée ezali pona bino. Union sacrée ezali pona ko tombola lokumu ya bana Congo, pona ko tombola lokumu ya bana Kinshasa. Lokola président Nabiso, Félix Antoine Tshisekedi du Tshilombo, auto bengaka affectueusement Fatshi Béton, azali président ya liboso oya botami na kati ya ville ya Kinshasa. Alors on reçoit na bino bana Kinshasa nyonso. Bana Lukunga, bana Funa, bana Moamba, bana Tchangu, bozangate événement ezali monene haute en couleur et pas yopi to relata bolingo na biso na tata mokonzi ekolo Fatshi Bé, Fatshi Béton président na biso oyo biso bana ACP biso bana Union Sacrée to sengi na ye aza la candidat na biso pour na 2023 le kumu na biso Congo ezali Fatshi Béton bozangate bino banso bozala événement ezali haute en couleur tous unis tous mobilisés.